De Banza London TV. Omoni wera accompagne te bakotela Ferre makambo trop. Oh vie, tala kutu tatatata ciao vie, tala kaka yo moko chachachacha ciao. De Banza London TV. Tala qualité, tala, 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 tala. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, vous qui êtes partout, vous nous regardez à travers notre chaîne majeure DML TV Original dans votre émission de la place d'inculture émission à référence. C'est toujours la voix de votre humble serviteur, M. Mago, l'apôtre de tous les chroniqueurs et les journalistes. Autrement dit, Mobali Nzambe, remarquez et constatez que nous sommes en direct dans le pays du peuple. Aujourd'hui, jeudi le 22 juin 2023, Ferre Gola l'artiste bientôt à dans le pays du peuple awa pour la tour, dans le centre hôpital pour la badon. Et puis aujourd'hui, dans 16h, nous avons la conférence de presse et on a tout baza entouré, bato tout bazozela Ferre Gola. Tozali équipe complète et tous les presses boyebi eza awa parce que tozela artiste Ferre Gola mpona tosala descente na ye mpona kosala badon na bahôpital mpe mpona koluka moyen ya kosala mwa moke na bandeko oyo bakokota na concert le 24 juin na kati ya stade de Martyr. Yango moni l'artiste a préféré lelo abengisa bamoureux ya bonne musique, abengisa bacommunicateur, abengisa bafan. Tokosala lelo tourne, tobenga lokwa petit carnaval, totambola na Ferre Gola mpona kosala badon na bacentre hôpitaux. Et puis lelo tokosala conférence de presse na pokwa na Pullman na chapiteau. Donc je pense que na nsima na bozomona banderole eza wana. Donc bagaulois, bagauloise, bagladiateur baza très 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 motivé. Bogarde la presse moko. Kitoko, toza bomoni déjà banderole ya Savane Mwati. Voilà. Donc azo soutenir frère à 100%, c'est son frère, ye aza grand patron. Voilà. Omoni lelo oyo tozokende carnaval te, mais tozokende kotika biloko na hôpital ya Sana. Voilà. Omoni boro oyo o pusu tokokende, o velo okokota na molongo, o chaise roulante kota tokende, o chariot kota tokende. Donc oyo eza makambo na biso, oyo eza bwalu bwa titunga, oyo eza likama mboka kobukana te mabukana daya. Bogarde la presse. Tozokende kobimisa bato baza na hôpital mpo baza mpe na susi baya ndule affaire. Baya ndule, babimi bayeba moko ndule. Boyo mona bamosusu bakozala se bayoka deya bien, mais mbongo ya kobima ezomanke bango, batikali wana. So Ferre azobimisa bango tout. Prison ya Makala tozokoya toka kobimisa mpe bango. Très bien. Le 24 juin, comme lokola badate moko historique, hein. 24 ans après, soki nabetelo lisolo ya 24 juin, okoyeba yango te. Ferre Gola asala clip le 24 juin ya Vita Imana. Azalaka na 24 ans na stade de Martyr. Asala yango le 24 juin. 24 ans après, toyokobeta stade de Martyr biso moko, tosala yango na 9 2000 ans. So compte badate wana ti lelo esali 24 ans. Donc omoni bato bazodembela beta le 24 juin, soki azobeta botyele ambulance na point, ambulance na coin oyo omona ndenge akopike crise na bavide akomona. Mais bato te baza motivé mpo wani boye, bato nyonso baza motivé makasi, mais pourquoi? Concert ya bana mboka, tobeta yango na moment fête de la musique. Ferre Gola ou rien. Tolobaka déjà ti ebele baponami, ebele babengisami, mais mpe élu baza baponami. Ndambo oyo baza déjà ya koponama, toya na eloko ya kobanga te. Bino mo bomoni déjà toteki billet carnaval, carnaval à l'américaine. Tozo impose kino asomba billet. Ozo comprendre? Ya boye ezalaka te. Likanisi oyo Ferre akesala badon, okanisi yango asali malamu? Te, asali bien. Asali yango très tôt bien, asali yango na retard? Asali bien. Encore Savane Mwati. Papa, kuna ezoyinda ti. Voilà. Alors, mesdames et messieurs, comprenez-nous donc nous sommes en direct dans la DML TV original avec Bogard de la Poisse Moukou à Tombolo. Donc je pense que bozomona donc bato tout baza motivé, ambiance eza ya kosakana te na kati ya palais du peuple awa. Tozala l'artiste Ferre Gola, otosala déjà 200 ensemble avec l'artiste Ferre Gola pour koluka moyen kotika badon ba hôpitaux. Et puis aujourd'hui, je pense na ba 16 heures dans la conférence de presse, et Ferre Gola kosolola na biso, akopesa biso likanisi, vision, biso mpe tokotuna mituna par rapport ya le 24 juin na kati ya stade de Martyr. En tout cas, merci na bato tout baota biso na kati ya DML TV original. Toza en direct, toza mpe enregistrement. Alors consultez sur notre page de Banza London TV, on est là pour kopesa bino ba information lolenge esengo bani. Alors bozomona bato babillet yango esombami, donc babillet esombami, bapolice okabama. En tout cas ya kosakana te. Alors bientôt tobanda. Route ensemble avec artiste Ferre Gola. Merci na équipe mobimba ya DML TV. Merci na Yannick Yura pour la réalisation. Merci na Ndeko Bob Kokisa na assistance. Merci na Sam Kunku. Merci na René Kimateke. Merci à mon vieux Malako, le grand cachet. Donc na PC Mbota à l'époque les petits cachets de là comment le grand cachet Malako. Et puis je dis aussi un gros merci, un gros merci, un gros merci na Serge Mompasa Banque Mondiale. Merci aussi à Débris le original. Donc pour la idée ya DML TV. Donc no bomona nga na DML TV, bokozwa nga pe na mayele télévision. On est vraiment ensemble, to travailler en collaboration. Tokei papa tokei. Zela, zela, suka. Partagez, partagez, commentaire, commentaire. Tiens, commentaire, commentaire. Ok, ok. Voilà, commentaire. Bosala nga commentaire, bosala nga ba commentaire, ba commentaire. Manifestez-vous na ba commentaire. Manifestez-vous. Commentaire, commentaire, commentaire. Commentaire, commentaire, chaque commentaire. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, nous sommes en Voilà. Babloqué artiste Akita. Bougez, bougez. Rendez-vous moko le 24 juin, tous les Gaulois, bokumisexplike rendez-vous yaka moko mpe akosepelisa bino vraiment ya monene chesiteniasile lekola akosala bino akolongola bino bakosala tu babi rendez-vous yaka moko le 24 juin, tous les Gaulois, ye wana, ye wana. Rendez-vous yaka moko. Eza vers prison Makala, prison eza ya kokangama. Oh! Prison eza ya kokangama. Elengi ya Bagaulois. Ah. Bakangi nzela. Tosani awa. Balobi bokangi nzela. Balobi bokangi nzela. I'm fatigué. Mwa liloba. Akone pas. Akone pas. A demander. Nakota nosana na. Ya tokota. Voilà, nous sommes arrivés à toza na hôpital ya Sana, bipai wapi Ferre Gola azoya kosala badon na ye, badon caritative na ye, azoya kobimisa bamama, azoya kobimisa bana, azoya kobimisa bafamille afin ke baassiste na concert ya le 24 juin mpo bango mpe baza na posa. Ouais, oyo eza délégation léopard de la On connaît pas à demander, on ferme les prisons, on ouvre les écoles. Biso toza na Selemba, autrement dit na kati hôpital général ya Sana. Ferre Gola aye kosala badon bato nyonso oyo baza na bacirconstance ya mabe. Yango le padre, moto ya yambo Jésus, aye kokitisa bénédiction na ye awa na kati hôpital ya Sana. Ayayayaya, ya boye ezwa bino temps, esalema nanu te. Est ce que bango mpe bakosala yango? Bakosala te. Bango bakenda na bahôpital ya mike. Oyo eza hôpital général, eza reconnu na kati ya Afrique centrale, hôpital ya monene na kati ya ville ya Congo ya Kinshasa, hôpital ya Sana, sanatorium. Yango oyo, yango délégation ya léopard de la Sable avec Chetani Gola, avec PDG Paul Mutu, toza bongo na Beka Beka hôpital Sana koaider bato oyo tu baza na faiblesse ya kofuta bambongo ya bamalade. Ferre Gola, kitisa bénédiction na yo. Oh Seigneur, où es-tu? Le Chetani Gola, Jésus, kitisa bénédiction na kati hôpital Sana. Matadien, yebisa. Wa bana Kin, bana Matadi, yai vraiment na Matadi, bula Matadi, mais c'est le sapeur de ministre. Toke na kati hôpital général ya Selembao ya bake bokla na kumbu ya Sana. Toke na papa Hervé. Ferre Gola, Jésus de nuance, mutu na yambo. Donc tomokoza bika badon, tomokoza bimisa bakentu ayeke na bapossibilité ve bana emekangama awa banda tama batata, bamama, bajeune. Donc Ferre Gola amekoza bimisa bao en tant que Jésus, amekoza sala bikambo nsima sivi ya tata Nzambi. Yamina kobokedisa bato, tokutana beno sumba babillet, tokutana le 24 na kati ya stade de martyr de l'événement du siècle avec Ferre Gola, Jésus de nuance. Donc moi, bambote, bambote mingi na bana Matadi, bana Putu, grand prêtre Gigladi Fuka, grand Mayas moninga Sele Scram, et puis maman Jolie Fuka, la prêtresse depuis Londres, mokonzi ya baconteneur tout Congo central, Dinamo Fataki, Fataki Mistouri ya Suleiman Fataki, Ousmane Oseya Nzadi Fataki, bambote ebele, président Basile Kalala, motema mama Brifi. Et puis napesi su bambote na Yola Rose, Yola Mise, Yolanda Sana wa toujours. Merci, merci. Boni. Ereswa yo temps e na basejour okóma lokola Ferre Gola, moto ya yambo aye kokitisa benediction na ye na kati hôpital général ya sanatorium. Bana Selembau, montrez-vous. Kinshasa la belle, le 24 tokutana biso nyonso na stade de Martyr. Ferre Gola, oyo nabotaka te, oyo naa na faiblesse, oyo na mosala balongola ngai, oyo promotion mosala, yaka le 24 na Martyr. Jésus akokitana mpona kobenir bato nyonso. Venez jeter les billets. Oh, tcha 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 tcha. Ciao. Mais tomonaki abetongo pa. PDG Paul, eh? Mutu. Bamabaya mabaya eza ebele. Tolambeli yango déjà. Lacoste. Mama alobaki na bana nyonso bota basketer kaka yo. Molei kaka yo. Basketer kaka yo. Kuluna kaka yo. Molei tendo yo. Lacoste. Mama alobaki na bana nyonso bota basketer kaka yo. Molei kaka yo. Koluna kaka yo. Koluna kaka yo. Tendo kaka yo. Maître Serge Ibaka. Atambola na bakuluna na bamachete, baza na niveau ya Ferre te. Ata moke te. Bato bacomprendre ke rumba ezongi na Congo. Toperdaki rumba likolo banzembo na bango nanana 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 embrie biso nanana nanana ebebisaki. Laisse-moi passer la nuit seulement. Laisse-moi passer le message. Tcha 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 tcha. Mais tomoni mpe le roi obala oni point tobeta na wela maboko. Ya ya were. Ya ya were. Ya ya. Ya were. Ya ya were. Ya ya. Ya ya were. Ya ya. Omoni wera accompagne ke bakotela Ferre makambo trop chéri. Oh vieux, tala kutu tatatata ciao. Vieux, tala kaka yo moko tia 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 ciao. Mais comprendre to tokembaka na maison mare, tokembaka nde na Ferre. Babombelanga bomengo likolo ya ngomba e, balobi liboso nazwa yango napatabata na bisobe ebele. Nga mpe na teste ya voiture wana. Tia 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 tia. Ciao. PDG Paul Mutu. Nayebisi yo Ferre Gola na miniti oyo de la forêt alobi wenge biso tu tokota na mar. Mardi. Alobi pa Lacoste te kwa. Olei dendo yo. Kuluna kaka yo. Basketer kaka yo. Wera alobi ke bana nyonso ya maison mère, bana tu ya wenge, clan wenge mobimba, biso tout le 24 juin. Lacoste ya wana otanga bayakoluka ye te na yolo, bayakoluka Shela. Tozwa Shela wapi? Nga Shela, nga Shela tobatena studio kuna batuni kombo Lacoste. Lacoste mpe latamaka lisusu. Ekoma nini? Jiko mukuna na cha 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 cha. Ciao. Ekomi tu chunchancha chuncha chuncha yaya cha cha cha. Benda. Moto. Wala sha wala ye. Ah, pera ko pera kondi bongo. Ah. Wala pera tu. Atibina pe matanga ezalaka ye wana fe. Biso totala tondima. De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.